Nyonso ozolanda nga Stéphanie La Rose awa na La Rose Show. Bienvenue encore na La Rose Show, les belles dames oyo ezali ndako na yo. Bienvenue. Lelo na ye awa mpona kolakisa bino present na nga oyo nazwaki na Christmas. Donc les belles dames, nasengaki eno nayebisa bino, boyebi kasala bablog na nga na telefone. So nasala bablog nango, nasala yango na telefone et tout, parce que nalingi kosala bablog, mais nazalaka na caméra osalela bablog te. So na décidaki na kosalela nano na telefone na ngai. Après, so nazwi moyen ke osomba caméra oyo ya blogging, nde nakosomba. Botuna nga nini? Eyembe apesi nga cadeau ya caméra wana na Christmas. Oh my God, les belles dames, cadeau na nalingaki yango oyo ya Canon, ezali Canon G7X Mark II. Caméra oyo, les belles dames, nasepelaki nango. Première fois namonaki yango, eza près 600 500 livres. Okozwa place mosusu baoteka yango 600 livres, place mosusu baoteka yango ba 500 livres, ça dépend place oyo osombela yango. Les belles dames, namonaki yango, ozalaka oh, nayaki na mposa caméra, na mposa caméra blogging. Oh, vraiment, eza besoin caméra blogging, naza na mposa yango, mais moyen osomba yango ezalaki te. E Christmas ntango ye pembeni, nabi pourquoi mpo nasinga yango as a present. Nasengaki yango as a present, yaka asaka yango eza bacaméra mwa bokaka ya ba 100 livres. Ntango natali mpo oza ah, les belles dames, naza yango na present, nasepeli yango. Nakofongola yango na bino, totala ndenge caméra oyo ezali. Donc box nango eza nango kaka eza mwindu, e bakomi nkombo nango wana nde bozomona na kati ya carton nango. Les belles dames, eye na livre nango ya information soki oyeba ndenge ya koutiliser caméra. Donc eye na livre oyo, e tozali na chargeur ndenge bozomona wana, to na chargeur nango. Nazocontinue toujours kofongola. E awa toza na caméra. Caméra eye boye, eza na kati awa. Oh my God, caméra yango oyo, les belles dames. Oh my God, finally! Oh my God, les belles dames, boyebi te, boyebi sentiment oyo te. Bablog bomona vraiment ke échanger ekomi na qualité moko ya bien. Donc eza caméra oyo bozomona, eza vraiment kitoko mpe sexy. Botala nde ezali. Mpe boyebi mpo nalingi caméra oyo, peut-être mosusu oyebi te, eza nayebisa o ntango ozosala ya telefone, omonaki image ezala aire moko bien te. Mais oyo, ntango osalela yango, okokomatisa yango comme ça nde bozomona. E ntango nazofilme, nazomimona boye. Donc eza vraiment bien. Caméra oyo basali yango kaka mpona blogging, mais okoki mpe kokanga photo. Donc esala biloko ebele. Donc toza na caméra na biso oyo, totala so toza esu na eloko nini na kati. E na kati toza na eloko ya kocharge batterie. Ouais, eloko ya kocharge batterie na kati ya carton lisusu. E toza na batterie. Donc eza te kotia bapile, eza caméra batterie ya ocharge batterie. E toza na singa neti so eza singa nini, ndoza na fongola. E toza na singa na biso oyo, donc ya kotia yango mpona okangaka soki caméra elingi ekweya, ekweya te. Donc osimba yango boye. Donc biloko eza na caméra yango oyo. Na otia batterie na nga na kati ya caméra, natie batterie na kati awa, e na kofungola caméra. Awa ezali nde bozomona switch on. Donc caméra normal ka nde ezalaka na kofungola yango. Oh my God, donc okangi, ofungoli boye, efungwami. Esenga nga natia date na heure. Donc toza heure nini? 13. Donc natie heure na date, caméra ekóma biso boye, efungwami. Donc ekóma biso boye nde bozomona. Na olukaki bomona na ye te, so bomona qualité koma okoki komi zoom. Donc nde bomoni na zoome bongo. Oh my God, ou bien osali yango boye, na ye te, so bomoni qualité na yango koma. Donc soki ezaki nga moko nazomifilme, ozwi kaka écran oyo, otomboli mpona yo moko omimona, otomboli yango boye. Oh my God, oh my God! Donc focus nango eza vraiment très bien. Oh my God, parce que naza na nini te, naza na nini te, natie nanu memory card te. Moyen na se filmer. Oh my God, nzela natia yango mpe memory card mpona meka mpe kofilme, tomona nde ekosala mpona record. To press this button. Oh my God, les belles dames, oh my God, seriously, ezolakisa nga vraiment clair, nazomimona donc trop clair. Qualité nango eza bien, nasepeli na qualité nango mpe ezokemba moko focus, ekemba moko focus, bomoni ekenda mba moko focus, donc focus ezokende mbangu. Oh my God, donc mikolo oyo bomona mpenza bablog na ngai, image ekozala ngai bien. Donc mikolo nozala napemisi telefone na ngai, nakodutilize so telefone te, telefone epemi. Donc ekomi oyo. Merci beaucoup AMD, merci babe for this beautiful present. Hey, Christmas eyaka ata chaque mois ko. Oh my God, non, I like it. Buta pa boye eza facile, donc nasombela yango kaka nzete ya kosimba, ezala facile boye nde bozomona, eza vraiment facile. Donc soki ozaki na filme mutu, nakoki kotourne caméra boye, omoni, okotourne caméra nde bozomona wana, ezofilme. Mpe so ezaki, okoki mpe koconnecte caméra oyo na telefone na yo, eza vraiment facile mpona oyo ya kosalela. C'est ça, les belles dames, nayaki seulement mpona olakisa bino cadeau na nga oyo, tosala unbox nga na bino, tofungola cadeau na nga ensemble na bino, mpo bobiki ngai nazalaka na secret moko te na bino. Donc soki neti ngo banda YouTube na osika, oza na mposa caméra, okoki kozala même na caméra oyo, okosala nango biloko ebele, okofilme, okotia babeauté, okofilme ntango oza na vacances, okofilme partout, mpe ezokanga bafoto kitoko. Donc caméra oyo mpenza, les belles dames, ezali bien. Mais mpona koyeba ndenge ya kosalela yango, il faut kende na YouTube. Donc oke na YouTube, obeti Canon J7X Mark II, nde wana okoyeba ndenge ya kosalela yango, parce que mpona bainformation kosalela yango, les belles dames, eza vraiment molai, mais eza vraiment caméra moko très bien, très bien, très bien. Mpo akomi bebe na ngai, nayebi ke telefone azalaki bebe na ngai, mais oyo akomi bebe na ngai. Telefone kila nakoki kobwaka ngo na se, abuka na ye ndenge alingi, mais oyo jamais, jamais, jamais. Donc merci beaucoup na nde botali ngai. Yo mpe yebisanga present nini oyo ozwi na Noël, tikelanga commentaire na se, yebisanga present nini oyo osengaki papa, osengaki mama, osengaki yaya, osengaki ndeko oyo apesi yo, olingaki bapesa yo nini na Noël mpe ozwi yango. Donc yebisanga, parce que ngai nalingaki oyo mpe nazwi yango, nasepeli makasi. 2018 vraiment bokomona bablog moko ya bien, ya bien, ya bien, bien, eza ebele, mpe bokomona bafoto ya bien, ya qualité moko ya bien na caméra na nga oyo. Donc merci na bino nyonso bolandi video oyo. Kobosana te kolike soki osepeli nango, mpe kobosana te kopartage, koaime, kozala abonné na ndako na biso ya La Rose Show, ekosala biso bien mingi. Kobosana te kolanda nga na Tu Congo na Sepela TV. Merci na Babos Brothers, merci na moto olandaka ngai wana. Tokutani à la prochaine. Ntina te ekomi na ntina. Bye. Ntango ozopakola fond de teint oyo, ezosala ko teke lokola ozopakola fond de teint. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi, na sepeli. Enfin de Boss Brother TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda Boss Brother TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni, collègue na nga bodo apeseli. Alors, bobosana te, Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur Sepela TV, canal 121. Toza toujours na Facebook, The Boss Brother, bosabone. Toza pe na YouTube live, The Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa, TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle.